Bolanda bolanda top, bolandaka ye bozolanda cette fois-ci na Angola. Nzambe. Boyembo vivre film na titre ya Zoba top na Angola. Bomonaka pa ba Nigérien na ba série téléviseur ya ba mindele. Cette fois-ci top a dévierger yango aye nango na théâtre congolaise. Bomona yango. On va suivre ça ensemble. Toteyi bino sia. Afande. Donc, oyebi bien wa mobali oyo nga mingi wa mobali oyo azosatisfaire nga oyo azosala babesoin na nga top nazoli ozokomprendre donc nde eza na banda na kabola yo na mwana na nga nalingi kutu nayoka lisusu te so nango bafotana donc nde ozotala mopandi seke ozongela lisusu nalingi baproblème tafani donc opesa na yo doda oh. Donc so oyebaka degré ya baqualité oyo nga na trouva chez yo moyebisanga kutu te makambo ah. olobaka te poani nalobaka na ngai te ya solo nalobaka me mongongo ezalaka na se trop eh, top hmm. mwasa kilo tala oza elengi moko solo yango babiso komba afande afande madoda mama bino tapela kombo wana mare te mare apesa afande madoda siko babakisango kaka so naza na yo kutu donc nalingaka ata obima libanda te okomprendre nga te omwana nga na lokele atonda basavoir nyonso na nzoto olukani ezoza so na ntina kobima oke wapi jamais nabima noke na wapi yo moko tolobango déjà tantine yo nde mama top eh? bongo mama na age na yo mama osokei osokangi deya bisaka te eza nayebisa yo osokangi deya bisaka kokata teke yombo otyela motu na yo wana na ndenge otie nzela wana nde ozoka mona mokie oki buzoba bozosala na bandumba na yo oke kozwa moba eh, keba keba nakofinga yo nazalaka impoli nakofinga yo olakisanga nini olakisanga nini naloba na yo naloba na yo eza mbala suka mobali na ngai te na mobali na ngai te oza mobali na ngai belge yango opesi mwana na yo na ndeni na ndeni bozomwa oyo na kosala omona na kosala bino boregrete na bino na yo na yo mama na bango nakebisa yo ponaka mibali oyo yo okozonga tala tala mais mama malembe oh ejoka Po bozwaka ba mibali ya batu bozwa opesaka mwana oyo aza age na yo oyo aza age na yo ejoka ejoka mama nini oh ela yo okoti ndenge oh yo na bima libanda bima yo bimisa libanda na nini na yo simbanga na nga simbanga na bisanga libanda yo simbanga bisanga libanda mama simbanga na bisanga libanda yaya ye na boka bwa lite yo bima bima na nini na yo na nini mama kimia nazala eloko moko ata bima bima na kotema na mama ata eleki yo na botel bima boni boyo oyaki ba mama po okoma niveau bakanisa mabe bima libu kebaka na bino oyo aza age na yo yango problème yango eza nini oyeba epai ata opitopa na ngai papa papa maleme osimba nga na nzoto ti na niveau na mobali ya motu faut respecte ngai mama tobima libanda kimia kimia osimba nga boye na nzoto te bima libanda mwasi oyo problème nini malembe malembe top azofanga misu na misu otala na yo na nga te na mo tika moto tika moto tokei obiki omoni yo na esika nga na yo nano esili te oki zela makambo na osala nano esili te libanda Osani. Bimisa ye. Ah, bima, bima. Bima libanda. Bima libanda. Shut up. Mwasa soni. Soni te. Yo nde otuli. Mama, akoti wa ndenge nini? Mais yo. Bima, bima, bima. Naye naka pine. Yo olongwa mosala, yo olongwa. Top, top. Boye, boye mpena nakoaccepte yango te. Jamais naaccepte makambo ya boye. Ekoma ntina niveau osimbanga na nzoto. Franchement, bébé, nayebi ye te. Ekoma nzambe nayebi ye te. Pardon, bébé, nayebi ye te. Belle Carline Lenga. Atelama. Tokolongola. Atelama. Tokolongola. Ata sengle. Tokolongola. Alecha chomoluaye. Tokolongola. Ata sengle. Tokolongola. Ata soutien. Yeah, yeah. Bato mosusu babengaka bango te mpo bango babengama. Alex Mbomba, le boa de tous les arrangeurs le plus fashion. Studio AM Record. Allô, Grand Diogo, Sozaïs Abengeya, papa na Rit. Boni yo. Oza na Luanda? Oyaki journée? Ah. Naza s'il te plaît. Naza na nga te. Faz favor. Hein? Como é que você? Appelle le gars d'importance. Eh, e como? Oh. Essa chamada é mais importante do que eu? Mais que não que não luka basi na out. Que luka basi como vandelinga ya? Não, não. Que luka basi na out. Basi não luka so mwasi na eza yo, hein? Luka chérie. Gabi. Yo mwasi na ngonga abala na mbongo. Oke novanda ozoke koluka basi ozoke koluka basi koluka basi na na nakanisaki soki mwasi yango aza ndenge nini nzoka nde eloko moko pamba nada. Chérie na ngamela ya pio. Gabi mwasi wana nakenda koluka to mwamba basi wana nakenda eluka ndenge ozoloba. Baleki na eloko te. Nayebi ku te eloko nini yango etinda nga na oloba no naoyebi su yo mwasi na nga. Oleki bango banda lelo ti lobi. Na na posa tozongela ambiance na biso tozala nango na ndako chérie. Hein? Nosenga yo obosana nyonso wana elekaki. Eza possible. Tala wana chérie. Tikanga nake koyoka makambo yango te epa Migue. Epa Migue kin plus Luanda. Ah, chérie. Hein? Migue ayebisi nga mnoka Gabriel mobali no akomi na niveau nango na baka omela masanga. Faz favor. Chérie, eza envoûtement. O comprendre te que eza envoûtement chérie nanga. Hein? Bokosalaka envoûtement makambo. Non. Bokosalaka envoûtement. Ma chérie, eza envoûtement. Hein? Eh mosusu yo obondeli mpo na ngai yango tonto mosusu miso na ngai efongwami na miniti oyo oyebi te. Hein? Chérie nanga limbisa nga pardon Gabi. Tala nga nanu s'il vous plaît. Baluka boye te chérie. Gabi. Tala nga pardon baluka ma chérie. Fukamela nga ti. Oyo bangaka bosengaka pardon bongo so ezalaki nga molingo olingo olingo asengaka bongo. Fukamela ngai. Donc pour nous, on a fukamela nde c'est bon. Non mais fukamela nga bosiko so ezalaki. Donc eloko ofukamela yango ozomona pasi. So ezalaki nga mais naza na ndako. So ezalaki ngai. Mais chérie, est-ce que bino omona biso basi ya ndako toza bato ya kitoko te? Bokanisa biso basi ya ndako toza tiyoka mikuse ekosimba te. Bomikosaka. Bomikosaka. Tozwa nde ba engagement. Topesaka nzoto na biso valeur. Yango moni tolataka bien. Vous comprenez? Mais c'est nga Gabriel na bina tia mutu bakata. Na bando lata Non, mabe. non, Na non, kwata non. ka sa pona Non, na non, nzela. eh, comment? Mais na tia, mais chérie na tia na se pona bala. Eh, kokoma ti kuna te, okoma ti na niveau na poil. Mais siko siko oyo ozwa kuna baolata ndeni. Oh di Gabriel. Te oyo ozwa kuna baolata ndeni. Donc otia mutu bakata nini yango wana osozoloba. Depuis quand okoma balanga ja ndenge wana? Wana tatu na bakisa tatouage parce que Non, oyo kutu non, lako balinga non, osepelaki non, nango te. Ma chérie, Siko ma chérie, siko na bakisa ba attends. tatou. Oh Gabi, Gabi, eh chérie. Mais fukama ti. Fukama chérie. Eza Basenga mopelo wa pardon. grave te, chérie. Bo. Basenga pardon kona monoko te, bafukamaka. Eh, chérie mpona yo naosala nyonso. Mpona naosala nyonso Gabi. Na makambo oyo osalinga chérie. Non, Okoki mpe komidiembika Nasenga mpona déjà sentir yo. bolimbisi, ma chérie. Okoki mpe komidiembika. Nafukama consommation nafuka nafuka 100 bis. Tozonga nde tozalaka. Ok? Chérie, baba nuti. Amour na yo ezonyokola ngai koleka. Akatani makolo na train plein te. Tala ndenge okanye motema nanga metabolisme nzoto ezangi moyen ya kozongisa motema ya moto oyo obomi ngai na yo toza bikelamu ya Nzambe lokola Adam na Eva. Nanu banga banga ndenge moto ebonga na cerveau. Tika bamona na kopa te yaya. Tika na bwesile na akufi babomi ngai. Okufi na nini yo moto oza bokufi na nini? Okopa na nani na boye Presiya. Emsu na ngai naloba na mboka oyo mama. Ezi mbongo ebele Presiya ko imagine te. Ah, te te. Mbongo eseni. Presiya. Presiya. Papa mobe mbongo saki ya mbongo. Ekepi beja. Presiya na bomo na ndako na leki na bomi ngai. Bomi ngai. Beja mbongo ekepi. Ah, babomi ngai Presiya. Ya loba na bien te. Loba na bien mbongo ekepi wapi Presiya. Tala. Nazwi papa mombongo Presiya omona mbongo liboka mbongo na saki. Naye nao na ndoki mpona bomba lobi neke mpe mato. Mama Presiya apesi na bomba nzoka leki na nga mona. Nga na mona ye te. Amemi nga mbongo tiako Presiya. Ah, Nzambe na ngai Nzambe. Tije motuni ete yaya mbongo ebele mpo yaya. Eh Nzambe na ngai ye. Na rate opportunité oyo Nzambe na Presiya mbongo omona mbongo. Oza l'air à l'air boye. Tena l'air à l'air te omoni nayebisaki yo ke journal lelo nayaki na projet fona ekutana na papi ambassadeur so nalongi pa papi ambassadeur fona sala tunaka ekutana na le serpent de Moïse Komboati Sébastien C8 après ça nde na osala chikale na mpona mona mpe junior fofando. Mais bamakambo oyo nyonso prévenir nga te. Te nayebisaki yo bien avant seke olobaki te. Yaya. Shela. Rien n'empêche. Nga mpe naokenda nga église mais nayaki biko tosola mwa masolo moko boye. Urbain, oa mobali na ngai. Urbain, est-ce que olinga ngai ya solo? Mama, nalingaka koleka mabela mama na ngai mona mela mama bebe kiabi. Donc so babi babandela mokili nani akondima azala mama na ngai na kopona yo? Oui. Bon, problème eza boye. Urbain, oyebaki ngai na tozala na baprojet makasi. Nayebi. Oyebi ke noko na ngai Yves aozela yo honore nga. Nayebi noko Yves ayebisa ye nga makambo fo na honore yo. Zala kimia mama. Obanga? Nani? Ah, chéri na ngai. Ngom na ye nango ti. Ah. Ok, avant. Ah, chéri, ozonga nanu te. Ah. Yo moto obomba yango. Urbain, mbongo nazwi yango yaya na nga moto aye nango. Donc tinde nabimisi page to na ndako motu moko ata amoni nga. Urbain natali gauche natali droite faye kuna kosimbisa nga ata pasteur na nga David yango abi te. Motema na nga azali. Shela, olinga mbongo na bomba. Zwa mbongo. Urbain, kosala maseki na mbongo oyo te. S'il te plaît. N'insiste lisusu. Urbain, ba aventure na mbongo yo te. Oyebi nga na moto ba aventure te. Même bato ya ndako na bino bamona yango te. Lisolo na moto te eza makambo ya biso mibale. Po tokokisa ba projet na biso wana, tobalana na biso, tokenda biso ba voyage, tosala Shela, Shela, omoni mbongo opesi nga oyo, hein? So na bino bomba ngo na ndako epesa te. Donc nayaki ebombisa yango pa fe junior. Ah, te, te, Urbain te, bomba ngo kaka na ndako te. Nasala buzoba nakota na bise nzambe kolo nazwa taxi nakoti bise mama moko ya kota na bise nga namonaki te nzambe mama vandi na ngai alobi mwana puse kuna nga nabeti kuzu nakete mama na cibelezi ntango nazopuse nga mpe nazokaki bandeko otokita na bise amekjamini kwani a fuba mwela ye yi fuba mwela. Bebe, yo oza mobali na ngai intereste ngai so ebesita ndimaka nga te yako te nazoloka yo ti nini tozoloba ti teyelanga ye nano ebesita ya mobali na ngai ya kuna ngo apesaka nga mbongo. Asala oyo eza posa na nga. Nga na copine na nga moko azala na casquette. Elise Zola Elise. Mwasi ya mokufi ya tata. Ayebi te pesa yebisi copine na nga. Na na mère top atekaka na chara na nga. Atekaka na kikolo ba cadeau. Nayebisa bango. Nayebi te nde mosusu yo camarade na ye aoyoka yo. Nalingaka ye. Sikoyo mwa bana mike mike oyo nga nazobokola babilanga na nga. Oyebisa balobi yo wana azali cousin na ngai. Oui, cousin na yo te. Top. Urbain. Mwana wana si nazwi ba rapport na ye trop agwa lumundu oza témoin. Mama, moni nga nalinga ngo bien parce que présence na yo na mokonzi na nga esalaka bien couple na bino ezala kitoko mais basango ndenge ezoba nga nakenda na boite ya noko jonathan luyal na casquette nayoka ba eko wana ya ngai nayoka ba eko na yo avec de l'argent que moi j'ai nakoki kosala petit wana fo si réellement ke euh, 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 abimaka na yo to yango ezosala so est ce que nga nakomba na mwana moke na lokola urbain bon na nga moso nafandi cousin na ngai nga moko mpe nazondima yango te parce que naotala mwana na moke vraiment nakiengambe na yo vraiment seke natiaki engambe mpo na valeur te yango wana mais bebe chef la façon que nga na considéraka yo okoki néglige nga te nga mpe nako néglige yo te eza bongo papa nga na ye na ye epa na yo koyebisa yo naloba motema na ngai tika ete loyembo Yo wana ndoki bakangi yo ndoki nga na kotema te monsieur tika nanu distraction boni boye commissaire boni boye na fingo mabe la bible oyokela ngai oyebisa bino mosala omoni mbongo ya baverité oka moyibaki nde ezongisi yo le grand bos omoni esopi yo mosala oyo tosala ngo ntango molai lelo nzambe abengi ngai biso batop elekanaki mingi letoke nzambe abengi ngai lelo yango na ye mpe bino mpe bokoma lokola ngai nzambe achange bavi na bino ya eza bible lotakende bima bima problème eza te mais tika kolo tala soko oteya bango teya bango tosali oyo boyoka ngai tosali mosala oyo tosalaki yango biso nyonso ensemble mais lelo nzambe abengi ngai parceke mosala oyo efuti ngai lelo te ata bino mpe efuti bino na litomba moko te donc bosali nyonso tosali kindumba ensemble tokoti babari tofingi toyibi mais lelo oyo nzambe oyo ya mawa oyo alingaka toujours moto esi azala makolo na ye oyo ata osali mabe ndenge nini abenda toujours mwana na ye donc azalaka bolingo na biso ye nde moto abengi nga lelo mpe lelo nga mpe nazwi courage oyo napusani liboso na bino koyebisa bible elobi ata ndenge nini bosali mabe ye alimbisana. Misalelaka prière ya suka yo misalelaka prière ya suka so osambela mama maria misambelelaka oloba iyo piti babilo biso tosalaka bato bayebi te koma oke panza biso sa omoni yo milobelaka soki osambela maria en plus otie bakabelo eza nana kosa boye ti ser na ngai ser na ngai kosa boye ti nazonga nde nazonga nde loba osalaka mpwani Osala mpani. Ite petit omoni oza bongo okufa lelo. Oyeba omona na bana na okato ba plante. Ofunga na fukama na tika ba. Petit oza wa. Oza. Petit ateki masolo na biso. Eh. Eh. Namoni esizo mona saki na foto kate suki atika kovo. Aza boye. Omoni yo. Kisongisongi na yo osalaka. Lelo vraiment osuki onyati place ya mabe. Jackson. Oyebi ke mobali ya mandefa pembe. Oyebi ba petit wana babomaka fo. Ah, petit wana oyebi kanda si basalisi nga na mbeto oyebi ba petit wana bayebi love. Bayebi na boulot. Bajeti. Oyebi tekiniki oyo bapeti baza na yango akoki te. Oyebi oyebi ngai petit moko aza na ya pembe boye rit. Petit wana rit ndenge ya bongo na obule napesa ye pa ve na ngai prêtre Yves Makambo de la promesse. Eh, akolia kitoko petit wana po asalaki batravaux. Bapeti bamemela bango babulo ebele me bapeti bakomprendre te. Ngai nabenga ve na ngai apeshi kofuka na Londres. Donc aleli ebisi nga bapeti bese te nana peti nanga benja peti wana na kosala yo tanke katasi mpe taka peti avanda molele mabe bapeti nde sikoyo baosolola claire te ngai moko nayamba na mutu na ngai ocomprendre Vincent Vincent Gomez akoti oyebi napesi peti peti obima peti oyela milele mais basolisa na biloko asala ye pa Jires Bolila basolisa Jires Bolila auti mikila ye donc aleli bapeti alombila bapeti bakalele nga sikoyo eloko eza wana oyebi eloko eboma bango mpo nga nde na boye naobule lafe kabushkov nakota nayeba masolo na ya na ye mpo ye mpe afongwama ozokomprendre nde bango baomemela yango baoriske sikoyo baka te bamakaka mosusu oyebi ntango nazalaka na yo deux fois déjà yango yeah. naza na yo donc je me sens une forte amour hein? amour moko non na vivant te heure nyonso nakozala na posa na ya nakutaka yo wana tokosola yango vraiment après naluka donc naluka jour tosola yango vraiment l'aise napesa baréponse nyonso napesa makambo nyonso mais pourquoi pas lelo tosola yango nga nde nabi tosola yango tosola yango à l'aise ok façon mokende ya bongo te bamoni nga komi na nga nga na baboule nalukaka moyen nabengaka ata signe lero na paris donc atindelaka ata mike nga na je obien so moyen eza te nga fabengaka nana takasa production esepelisi mobaise ngai biso yango tovanda bato baja omoni nana kakaza kaye moto asala bato basala mwasi mwa atonda ebiso namonelelele tala kaka kozala lokola bavrai chéri lokola badada international congo pro bapeti baa bamomi molere osangisa bango na bamomi wana evimisa bango babilamba bien okosangisa ti po apeti baosolola lisusu bien te nde eza bongo fo tokomisa ngo mpena pa ye mo mare supérieur mama top kasi fo kosololaka mpe na mare tobomba trop bapeti baobénéficie biso toperdre kasi komela bamasolo bafi na biso nga nalata esu bambacha bien te babiloko ya bien te likolo laka ekota te jamais tokosala bula perte boye tokosala bulo teke nga nazwa eloko te nasalaka babulo nazwelaka bango bato nayelaka bango nga nazwa eloko te Là, c'est sûr, Bon, bébé, j'arrive, ok yeah. Fais bisous. Ah. Commandé eloko ya kolia. Nde nanga te fo nazonga ndako fo nakesa elo mambo batikela yanga makambo moko fo nasala na ndako donc fo nake sikoyo nde naza bo Sikoyo kaka. Fo nake sikoyo vraiment comme ti fo nasala mosala ngo rapide fo nalongwa vraiment nakende wana lobi kaka tek tek Zela. Donc ozo ozolinga okende. Merci bébé. Ebi nde nabimi boye nayebisi motu te natiki kaka mama biloko bongo funaki ebongisa yango oyebi te baobenga. Non bébé, pas même 20 minutes. Tokutanaka obenganga kaka na telefone. Mais tokutana comment nga na ye awa mpo nakutana na yo? Et maintenant toi tu me dis que te faut kende dans 20 minutes seulement. Problème eza te. Na presse, babenge nga nabimi boye kutu kuna yaka nakutana te. Siko nde eza boye naokesanga mosala. Lobi sanga tano ntongo. Lobi na ntongo tomonana. Ok, pas de quoi. Ya. Mais bébé, est-ce que tokende mpena kaka? Na ntongo binganga ko. Eyaki bateka ndeko na oyo ya Priscilla, oh Priscilla loba te. Naoyoka yo Priscilla loba te. Nzambe. Oloba te. Omona nga Priscilla. Yaya. Nzambe. Oh Priscilla kosisa ba jete. Eh Nzambe. Priscilla. Nakomi na suka na nushi. Nayebi te mosala oyo nasala efuti ngelo te. Heure nyonso ezaka mpona buzoba ya to ngai naotika mosala oyo nasambwe mingi etikali ekabatisa biso na bajournal nazonga mpa mama na ngai rachel famille na ngai claudel mikala na ya na ngai paoli na bana posa na ngai tv kolela te bandeko na nga mpe nde naboye naokoka suki banda mokolo wana naolala te nabombele bino mbesanga somo naokoka te garçon wana oyo nabimene oyo auta evute poto nabimene wana na sewiti naolala su te mama mwambala bato abimela ngai aobimela ngai alobi na ngai naovanda kimia te ntina okufa nasala nini nabebisi vi na ngai nabebisi vi na ngai mama nabebisi vi na ngai naobokola baleki na ngai nde nini nzambe nasala nini boyebisa ngai bonasala nini abi na ngai kati na okufa nabomaki asalenge eloko te mwambala bato nzambe aotala ngai asimenga te nabotelaki biloko ne nyonso nzambe ah! Ah! Bato ba méchante ngai nasaleli matop me nazali incapable otinda papa na nga ta sandola bato bayuse biso tina niveau oyo nzambe bana mitiki na biso mawa namona otikakoma na problème mpo na ngai naza incapable otinda papa na nga ta sandola naonazala toba nde bomonaka ndo na bino nasuka nde naza boye nga ndeko na bino mpo komema papa na ngai abimenga motu mwa apenga mbongo me moto wana alingaka toke nzoto na nzoto nde naoyebisa bino boye nga ndeko na bino bilenge bebi mpona buzo batopi na ngola nzambe nga na kati viava nga na kati viava longola biso nsemi yango nakobeta yango dada oyebi botika nolela vi na ngai na kati viava mpona buzo batopi ngai ngai siki buzoba siki buzoba matop matop mpenzasamboyalwano totiki tokende su te nini susu nde naza boye na na 4 lettre sida yango me masanga lokoso boye uti yango bepa na yo omoni est-ce oyebi ke racine sunda arepetaka lelo? Esali Nake te. Na tosolola mpe na Willy Gabana, chambre de beauté kaka sikoyo, mais nayebisi ye makambo oyo te oyo naye koyebisa yango. Nini makambo nini oyebisanga? Ba surprise nini oyo oyebisanga? Bavele nini oyo oyebisanga? Yo kaka si nazoyebisa yo te. Yo oza petit na ngai nazalaka na yo. Omakanga mpe to. Te, yo oza petit na ngai. Mais respectaka nga ta moke, bengaka nga ta mère. Eza boye. Longue histoire, mwana ye biso makambo mosusu eza te. Naa na petit moko boye, ye mo moto alelaka nga, ye mo moto akwelaka ngai. Urbain zela. Olingo sasa magie. Nayebi yo ndenge azalaka nayo ozala so na petit mo pembeni. Nakebisa yo te. Nakebisa yo te. Nga na ye tosalaka eloko te. Petit wana ye mo moto asepelaka ngai mais eloko ayeli ngai top. Yosa petit momi na ngai nazalaka na yo. Mais opesa nga bambongo ya grave. Okabela nga na telefone. Donc mbongo kutu koloba te. Mais confiance oyo ngai nazalaka nango mpa na yo. Etali nga mobali nafukami. Ah, Urbain, loba sango mo oyeli nga nini? Maloba ebele ebele boye nini? Eza boye. Osali nga nini? Yoka te. Petit wana. Osali mabe. Ba pardon ozosenga nga ya nini? Yozonga. Kasi nayebisi yo ke petit wana moto ayeli nga mbongo. Top. Nayebi mpenza mpona pesi ngo mais oyebi te nga nazalaka na yo tika kutu bambongo no wana nayibaka yango te mais top moni mbongo oyo napesi yo olobaka nkombo te mbongo napesi kolobaka te masolo oyo meme edovis na mayala masola bayoka mais fo tokende obomba ngo tokende olala oyoki okite olala kekota chambre Basi kitoko se ba nouveau modèle richesse opesa na mboka to exploite toujours amour oyo ya ba chérie nayebisa yango soki obimi koliaka mingi te programme na servir yango so nakomi na posa na yo yo ozalaka so na nzala te nzoto elengi pardon ah urbain te oa mutu ti o oza robo ebon siko nakopema te tikala napema mosusu osala yango ezala te naamona mutu naza na mpe moto ya meso na dijima ya na moko kaka yo kodijima tala boka urbain tikala oyebi nini Eh, fana abenga vie na ngai Jean Marie Tobanda. Oh, Jean Marie Tobanda. Eh, TV nani Zaire TV oyo à Londres. Ah, nayebi. Voilà. Voilà vie na biso. Ah, oui. Ngai mpe nayebi oyebi Potas Nzuzi. Potas Nzuzi. Eh. Si. Gérard Senit. Ah. Sébastien. Yo yo nini oyebi ba relation na. Oyebi ba relation nini? Nga na kilo mboka ti. Nga mokonzi ya mama. Nga yebela bato tu ya monde. Eh, monde ezalaka ya ngai yo oyebaka te. Sikoyo. Sikoyo nde eza wana. Yaloba nini? Fa batinda ya mbongo mona Charles mbongo contre mbongo fa atinda nga mbongo. Charles mbongo contre mbongo. Ye ba relation nango komo yeba ngo mingi eh. Tika ngai na Angola pe ba agence ezala surtout tika eka na agence moko ya la grâce. Siko ndenge eza na sele masama ba bijoux l'homme noir dans l'océan. Ye pe c'était privé tina natalaka bango bato ya Londres bakolo ba livre. Moyen osala eza te. Dernièrement Yannick Kitonga petit Cobertos ayebisa ye nga bokutani atindeli nga mike mobe mpo na yo yo okomisi ti tomesana eloko nde kobanga bozoba eloko nini okosala bozoba makasi kutu na komona bongo bozoba moke te fo na mwasi batala yango bitalela boye te boye te oyo otelemi pamba okota doute mingi na eloko nini kolo kozwama nefaka nani nga eh? oya mwana komekaka te. Nayokaka ata bozali bana. Mwana aza na bafere. Mais si baba ba mikolo mais nakotala age boye nakoma boya bakokola nga nakoyebisa kokosala liboma te omeka action boye eh. Bomoni te ndenge likambo bakolobela etsoka papa mokonzi. Najwa kiti, najwa kiti, najwa kiti. Si lelo ozaka yo moko te, toza vraiment te, tozali. Bino elobi te ke soki bozalaka na mokonzi nadefandaka bino na baaktivité nyonso, bobanda kokende kobebisa basalite bisika mosusu, bokende kosalaka bagafa makasi mpo esuja biso bachef. Eza bongo na nini yango lisusu? Agwa. Mama, mama, mama. Echoka. Monsieur. Papa, desculpa. Papai, desculpa. Desculpa, papai. Desculpa. Olha, se você. Mama, osali buzoba, okoki kosala boye te, oza mwasa mokonzi. Combien napesaka yo te? Mbongo, babisu, baolo. Diap. Bomelaka bango. Eh, mokonzi. Mokonzi, sala na kasho, mokonzi. Pardon, mokonzi, botia na kasho. Bela. Bela. Tosalaka featuring na mer. Mabengi yo na bandi obenga yo lelo te, une semaine olingi oyamba batel na nga te. Meme bami na ngai na Spagne, salon Riki Bakakama na Joan Rodriguez, babengi yo olingi kutu koyamba bango te. Eloni esilaka te. Na nini, na nini afandi? Oexplike combien de fois ke mama wana aza na bakisi. Ah bon, afandi ozongi mpa nanga mpe oyoki mama wana akufi. Nayebi songo aza so na mama wana te, daye na kabwana na ye banda kala mpo oyoki bapomie mpo babiniki na kindoki na ye. Lwanda momba bayebi buzoba na ye, yango lelo ezongelanga ritiki mpo nasala nini? Ritiki eza. Ngai te, yo moto omema ye, ngai opresente nga mpa na ye na bakisi, yo yebaki aza na bakisi. Soki moke te, afande keba, afande yo mwa moke te nabe lokola oyebi koyemba, nakuta miso na batriple son leader ya Luanda, oyemba to na orchestre nokelanda mama wana, yo oyeba ye mama wana. Nga nayebaki ye te, yo présente nga, puisque nga na comprendre te ndenge nini alongola ye nga na maboko na yo, amema nga ti place amema ye. Pour votre formation, naa na ta ya kozongela yo te, mpe yebango nga na mikolo na ofanda epa pire sœur moko boye, Joseline Chamba, motema ya sule ya niki. Pardon, bato otangela ngai na problème onga na nango, solution ezwama te. So mama natikeli yo kindoki, so atikeli yo maladi, mponga nauti osala teste na ngai, nabimi bien, mais mama nakufi na maladi ebele, yo yebi. Ngai Nzambe épargne ngai na buzoba ndenge nyonso asali na Lungola, Nzambe épargne ngai, nabimi na sida te, mais ye akufi na maladi ebele. Yebi ntina babomi mama wana, afande boni boye tokokota fande ngai na lakisi, yebi mama wana te, mama na ntina tel point dinike ebomi ye baracine sunda na Lwanda, babipesanga mobali no totravaille na ye. Pardon. Pardon ngai. Yoka, yoka nga ata moke, naofukama. Afukami nasa makolo na yo. Na Nzambe te, afande, oyebi nga naza na ta ya kozongelo te. Afande, kende landa mama na ntina cimetière, landa mama wana apesi mpe oza na retard. Nga nde na voyage, naoke pa grande sœur nango meka kibala, naoke France, oza na retard na na temps perte. Kande na nsambo makambo oyo olingo oyebisanga sikoyo te, ndima na kozongelanga. Mpona formation na yo, landa mama wana na kunda, posa na ngai afande toko soko osakani na espoir bomo te, afande na espoir okuta miso na bato mabe te. Posa na ngai, mpona information na yo, zongela mama wana. Mais wana badistraction, donc na bapeti wana etando ozala na bango wana, donc tolekisa balere, ozompa tolekisa balere mpo yoyebi. Donc nga na mutu moko boye nayebi nanga mosala kotia tete false, bakaro babulo nanga baopa, mais na comprena te, bakotisanga na bambwi mo bamemanga na makambo wana. Donc ka nde ozala wana bongo, lelo okomi na batono. Tika. Otumba ntaba. Ntaba ya ntaba. Donc moi je, donc ndenge eza boye, naobule kutu, donc il faut pusana boye, pusana tokoche. Na bandaka koyebisa yo mpe nanga omoni vie. Mystique, mais toutefois retard eza te, moi na vie so na okufi de retard eza te, ozo comprendre. Normalement, mais eza baopportunité mosusu na vie eyambaka moko. Ah ya ya, donc nde eza boye, na osala effort, nakuta na mputu grand joueur, nayebi ke ye so naleli ya kofongama mpo baboko mpe esimba nango, mais esenga su fo komata, ozo comprendre, mais nakumisi kaka Nzambe ndenge alongoli nga na monde wana. Sero banda kopela eza basero, olingi osala makambo ebele, lelo olingi oparade boye te ve. Yaya. Papa, namoni yo moko omoni makambo nyonso te esili. Nazwi deya mbongo na nga, napesi bino deya mikanda. Hein? Omoni papa? Ça va mama, toujours deya mikanda. Napesi bino mikanda, nga mpe nazwi mbongo, natangi eza ya kokoka, napesi bino. Naza su na problème na bino te. Botikela mwa temps. Eh papa. Combien de mois? Bon. Po place nga na nazobongisa kuna epa ndeko na nga Nzala Mbila awa Kabuscorp wana. Ah, Nzala Mbila. Ah, epa Nzala, ah, ndeko na nga mobali. Epa Nzala Mbila Kabuscorp wana nazobongisa. So nasisi. Mwana mwasi oyo aza nazoya kotikela nga bakaro Judith Nsele mama na na Mia ya na Dorcas. Soki baye batikeli nga biloko wana nasilisi yango. Bopianka 2 mois. Mama, nayebisaki nga kuna na oke te. Nga nga na okevanda na nga pa fi na montere. Kende Na fi ya ofanda pa fi na. Brésil. Etali yo. Oye poto pa bavanda ta mosa komema nga mpe na Eh, kende. Oh, osaka makambo Nga na na bino ba tana botana nga likambo. Ba jeune fille na botana bano tozo Bon, ba jeune fille bazalaka bongo parce que awa amesana déjà. Akuna mpe akomesana papa. Azomona alongwa akende kote mosusu, ntango mosusu yango ezosala ye Etali ye pasi, mama, mais nga aza kuna lokola te. si boteki biso wana eza problème na bino, famille na Wana bino. bofana na bino papa, nga na Mama na ngai, naloba boye, excuse nga, commande excuse. Eh, ndenge oyebisi biso 2 mois, 2 mois papa. Zala nsima ya maloba na yo. Oza mama mokolo, tosali mission na kimia, topesi yo mbongo nyonso bien, yo opesi biso mikanda na kimia. Donc 2 mois ntango ezokoka, otikili biso lupango polele. Namemaki yo deya na chef de quartier. Oui, bon, chef de quartier normal, mais faut nakóma na bureau na. Eza Excusez, problème te, commandant. papa. Prophète Jérémie number one. Ah, oui. Imbondeko d'Afrika, mutu na Nzambe. Oyebaki na Allo. Mutu na Nzambe, mama. Loma Tundra, Ntambongo, moto na Nzambe. Number one. Ya number one d'Africa. Boni papa. Sepeli na pe Loma. Imbondeko d'Afrika. Makasi na ndenge akozakala te. C'est bon. Ya, ya, ya. Problème nini? Boyo mwasi kitoko mpenza, oza nzoto makasi, boko oteka ata mai te, okomi na dia kosenga boye, mpasi ya nini? Explique nga na ata ndambo, po bino bato boye bozalaka baoyo opesi mbongo okeke na wana bamonde ténèbre. Soki nde nga na opesi mbongo na nga na motema moko, komema wana bamonde mabe te, kaka nde osengasenga ya ndenge ya solo. Nzala na kokufa, kabelanga ata 5 nalia. Jésus. Quoi? Ma soeur? Sœur Nella? Irma Nella? Ma soeur? Sœur? Sœur Nella? Écoute. Ma soeur, nayebi kosala mabe, nayebi kosala nga mabe, oyiba, osala oyo nyonso okoki kosala, mais kobatama nga te. Sœur Nela, ma sœur, tombola elongi s'il te plaît, tombola elongi s'il te plaît, talanga, kobanga te. Oyo nyonso osala, yebaki nalakela yo mabe te, naloba mpe mabe te mpo na yo. Nayebi ke il fallait tokutana un jour, mais nalimbisa yo ndenge kaka oyebaki na kati ya motema na yo, na conscience na yo, et puis na motema na yo oyebaki nga nalimbisa yo. Nalukaka yo, gloire à Dieu, Nzambe asali grâce, lelo tokutani. En tout cas, eza mokolo moko oyo naotikala kobosana te na vie na nga. Naluki yo partout, na mitumisaka na basero na omoni wapi. Nzambe asali grâce, lelo namoni. Okobanga te, nalobela yo mabe te, nalakela yo mabe te, mais nalimbisa yo déjà. Non, komitungisama te, komitungisama te. Nazwi baconseil ya papa Kula, nazwi conseil ya papa na ngai Trésor. Patience. Nayebi te oyo eza ndoto mpenza, réalité. Kotanga façon na omonelo, nayebi te. DJ, eza continue eleka kwano mpenza tokóma na etoko nango boye. Explique nga na commentaire na yo. Patience, naoregretter vie na ngai. Yebisanga nanu soki osala bo osala bien. Oza bila ngai na boye te. Nayebi yo bien DJ. Eh, kone biso moto obetaka teni. Tina balimba likolo ya mere na bino. Likolo ya mere to pe comme sika tina balimba ta lelo fila ngai ndeko kesi. Bila ngai na boye te. Basesi. Solo okai na ngai maloba ya Serge Bwana solution mais oyo nyonso tunga ngai namona te. Mais ta lelo ndenge na komomola. DJ eza nini bozangaki nde kososola avant moni ngai patience na comprenaki avant alors nga sila mama na tellement autilisa biso na façon moko impossible nga naluka elonga nzambe tanga lelo nabonga motema omela mai te DJ nga mela mai yo te namonaki de loin nasalaki natala nakoza mai yo mpe eza yo te nga mela mai yo te DJ parce que fi na ngai ekomi na mpasi fi na ngai yaki boye te yo bien nga toyebani tozala na Kolela te yaya, trop tard eza nao te. Te, kolela te, trop tard eza te. Mon frère, DJ, wana convention, wana convention eza awa, wana ngo ebana awa le 29. Kolela te yaya, trop tard eza te epa Nzambe, kolela te ndeko na ngai. Epa Nzambe nyonso kochange. Soki oye nyonso oyo aye kochange te, mama te oyebi ngo ya mabe. Epa Nzambe yaka kaka convention pasteur pasteur Aimé Landu akoteya yo omongola nyonso kochange. Koleki yaya, koleki epa Nzambe nyonso Nzambe aza capable ya nyonso. Merci maman. Merci patience. Nayoki yo. Kabiba no na maboko na yo nzambe alola lokola yo azwama te lokola yo otikala kozala te nkolo masolo tosola na maboko no na kombo na yesu masiya amen. Papa na ye pa na Pasteur, lopango wana oyo obondelaki wana, nateki yango. Yebisa bino nzambe ya Marius Nkosi. Azali mpenza Nzambe le jeune David. Nzambe oyo soki akoti makambo ya bato azo fongoli asali. Asukaka na osala ata bakisa lisusu. So moto azolela ye akausi mpinzoli ya miso ne na ya kati ya motema. Amen, aleluya. Amen papa. Yango wana mpe nabosanaki te naye kotika moko na zomi na nga lopango na 100 000 naye kotika nga 10 000 yango. Papa. Yango kala ya kotika. Papa. Est-ce que bike nzambe amala akutana bato bazongaka ndenge wana te Eh. nzambe amausu nkosi akoti makambo oyo je dois prier pour vous oyebi makambo ya nzambe esengaka fo mafuta epakolama likolo ya bamakambo mosusu Eza boye papa na ngai. oyebi nzambe ntango abandi opambola bato fo abanda no pambola ebandi na suki ya motu ezokita na mandefu ti na suki donc yango mama tia maboko tia maboko no awa Nzambe Marius Nkosi, Nzambe okoti makambo ya mama Elanga, okota makambo ya Sylvia Pangamao, Nzambe akamwisa. Alléluia, wekaforia basanta baba baba. Alléluia. Sokate yekeforia basanta baba. Jésus. Alléluia, dites amen. Si, amen. Amen. Jésus. Maman, combien ça? 10 000. Peut-être le 100 000. 10 000 dollars. Nalobi nateki 100 000 dollars. Naye kopesa 10 000 dollars. Vraiment. Mwana beauté ebimi lisusu. Epaboye na nkolo ti bo bapriere bopesa biso bo. Gloire à Jésus. Voilà. Oh. Eh, MK. Bongo, non, comprendre yango ta. Donc, si si talaka no force obima te. Donc, MK. Moi, soki okoma ntina baniveau ya bavi oyo eza bamanquement ya koyoka Frère Masamba ba bijoux na Londres aconseillanga ebele ayebanga petit nalukelo solution bi ya bamama bi ya bamama tala mare wana Ayobebisa la vie ya biso bajeune boye. Lelo oyo na mwasi oyo azali ne bana bala. MK, to na oyo koloba esalanga mpasi directement na oregrete mpe na oraisonne conseil ya Olive Masiantima ayebisi nga biso nsono osepela na jeu oyo okende te olobi te nga alingi via facilité yaya eza facilité mpasi nga na poni nakosukwi plus ke bato bavanda na ndako. Ah mon frère, boulot oyo eza yango mabe te. Tozali boulot moko boye tobanda yango ntango tozalaka mike. Mais ça va ntango mpo na age oyo kilo tala libende okomema yango epese 25 kilo. Plus ya pamba na okokofungola te. Obaki eza don na nga te, don na nga kutu te. Naozali effort naluka naluka question na rouge oyo azali oyo banda obeta na ye. Voilà. Après oyebisaka ngai soki nao voyage esi naobala donc naoyeba te naosuka wana. Ntango kaka edoye wana ekomi pasi. Ekomi pasi mais la vie n'a pas été rose, la vie c'est combat. Lupango te mbongo wapi? Mama. Eh tata. Bien kufa bien bien bokufa bien bobika. Otie mbongo ya lupango wapi? Papa. Mama. Mbongo na banque papa. Mama. Ei, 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 ei. Oi, ei, aqui não, ei, não vemos fazer brincadeira aqui. Oi, menina, sai daí. Sai daí, sai daí, vou te matar, sai daí. Levanta daí. Oi, mama, ei, ei, tá onde dentro, tá onde dentro. Tá onde dentro. Tá onde dentro. Bolingi bokufa nde bona poso bobaka. Mama, olingi mwana mama. Tosaleli. Tosaleli. Mbongo nde tokende. Mwasi botie mbongo wapi? Botie mbongo wapi loba verite. Oi, ei. Oyo mwana na yo. Olingaka ye. Na bomoi nakufa. Na bomoi nakufa. Oi, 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 oi. Quem fala a verdade não merece castigo. Se não quer falar a verdade, eu vou te violar agora. Não fala a verdade, Diego. Fala a verdade, dá o dinheiro. Vamos lá. Mama, mama. Vamos lhe violar. Minha mãe levou dinheiro no banco. Fungola motema otie mbongo wapi? Okoma na mpelo oni. É granada. Te, kuna babi mbongo eza te. Mbongo eza, mbongo eza. Balobi mbongo eza te, mama nabi mbongo eza te. Auti oteka lupangu, nga mona yebi auti oteka lupangu kende mbongo. Insiste na ndenge nyonso tobeta masasi abi mbongo eza te. Lelo nga moko tozali na ye mbongo eza bokende. Bo insiste mbongo eza. Mama bino boyi kosaka na biso. Solução nenhuma. Não tem solução aí? Tem dinheiro. Tem dinheiro. Tem onde dinheiro, eu vou matar. Tem onde dinheiro. Vamos lá. Só esse, papa. Mama, isso é ofensa, ya. Isso é brincadeira, ué. Dá dinheiro. Dá dinheiro. Desculpa. Vou contar até 3. 1, 2. Dá dinheiro. Mama, bila você ganhar dinheiro. Ué, bom, ué, bom. Ué, bom. Dá dinheiro, ué, chefe. Fala a verdade. Dá de cumbu. Dá dinheiro. Mano, banco, mano. No banco. No banco, mano. Ya, tá bom. Olobi mpe na mingi. Oboli mbongo. Ça va aussi, ça. Ué, larga aí, larga aí. Ué, oi, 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 oi. Mama, mama, liga então do banco. Mama, liga do banco. Mama, liga do banco. Calma, bakezo aí, bakezo aí. Oyoki, muda me biso ana brincadeira. Mère wana bi mbongo eza te. Toke mosika tokota. Atoteka lupango te. Toke esala dime. Solo na bango babimisa mbongo sikoyo, solo na bango babimisa mbongo. Oteki lupango. Mama, obombeli mbongo. Okopesa ngo bana. Pesa mbongo bana. Papa, bakwe. Baku, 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 papa. Baku, baku, baku. Mama, papa. Mbongo ekobima te. 100 000, 100 000. Mama, omoni oyo eza eloba suka. Lokola yo bombi mbongo. Lokola yo ozobomba mbongo. Po lobi baluela kamera bapengelo maître Jeff akofilme yo. Basombela cercueil pa bakula. Mama, oi, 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 oi. Mama, mama. Oi, mama, oi, isso é brincadeira, oi. Isso é brincadeira. Oi, ngai nakoyebisa bino vérité. Ata nakoka te, ata nakoka te, mais na casa lukombo ti na suka. Então, isso é brincadeira, oi. Levanta daí, levanta daí, encoxa aí. Sai daí, sai daí, sai daí, vou te matar, sai daí. Levanta, senhor. Oi, me avisou na brincadeira, fala, toma, Miquel, Miquel. Levanta aí. Ezalaka mpe saison de pluie, ntango mai ezalaka mpe ntango butu eza yo.